Nzambe mokeli ya likolo na se na biloko biso apambola bino banso na kombo se moko ya mwana wa ye mobikisi na biso Yesu Kristo. Nazali kotono Nzambe mokeli botondi mpo na libakuli ya apesi ngai lelo po ete nakoka kosolola na bino matali liloba ya ye bino baye bolingaka ye. Ezali ya bino ndeko Tito Ngbanda. Boye bolamu na émission Que dit la parole de Dieu? Liloba ya Nzambe elobi nini? Na mbala eleki nayebisaki bino ke na kati ya losambo tozali na biteni misato. Eteni ya liboso ezali oyo ezolingisa yo ozokokumisa Nzambe mokili. Ozali koyebisa ye maye ye asala ya minene. Na eteni ya mibale ya losambo na yo yo ozoyebisa ye eloko nini osengeli na yango. To ozofe connaître ye ba besoin na yo. Na eteni ya misato ezali kozwa ba action likolo ya losambo na yo. Ezate kosambeli ovandi. Kozwa ba action. Sima ya kosambela esengeli oyeba ba action yo kozwa. Oyo kolingisa elaka ya Nzambe esalama na bomoi bwa yo. Elingisa Nzambe akokisa bilaka bya ye na bomoi bwa yo. Pona oyo ozosenga. Lelo tokokende na kati ya liloba ya Nzambe totanga resi moko biblique. Na kati ya resi wana tokomona biteni misato ya losambo. Resi wana tokokende na Ancien Testament. Na Ancien Testament, na buku ya 2 Chroniques chapitre 20, tokomona polele biteni misato ya losambo. Tokende na 2 Chroniques 20. Pona édification na bino moko, bokoki kozwa tango na ndako botanga chapitre mobimba ya 2 Chroniques 20. Kasi ngai na kopartager na bino quelques versets bibliques. Na 2 Chroniques 20, tobana na verset 1 tina 5. Simana wana bana ya Moab na bana ya Amon na bao ya Maonite batambolaki contre Josaphat po ete babundisa ye. Baye koyebisa roi Josaphat. Balobi na ye batu ebele bikolo ebele bazali na kote ya mai la mer depuis Syrie bazana Hudson Tamar o ezana Gedi. Na kati ya bobangi ya Josaphat a disposé motema na ye, cœur na ye, koluka Nzambe. Voilà. Tango biso tozali ko liboso ya mikakatano. Olia kozala paniqué, tokende pa Nzambe. Josaphat azali ko parler en langue te. Azaki na elimu, ozo lingisa parler en langue te. Lelo yo, biso tozo parler en langue. Tango zo parler en langue ou engager esprit en Nzambe, ou ezali esprit na kati na yo, ezo communiquer na Nzambe pas esprit. Et biso toko luka Nzambe ndenge nini. On cherche l'Éternel en cherchant sa parole parce que Nzambe aza elimu. Oko komona ete oko toucher ete. Alors Nzambe aza elimu a révélé biso volonté na sous forme de mots maloba. Eza na Biblia. Soko lingo luka il faut luka liloba ye. Et puis le verset 3 babike a publié Gênes pendant Jida Mobimba. Donc moni roi Josaphat awa boy. Tango ba ebise que 3 nations bikolo misato baza obudisa ye ole ke azaki na armée na ye azaki na armée vraiment organisée mais ole ka s'appuyer na armée non a disposer cœur na ye azoluka Nzambe liboso. Le roi Josaphat a dit que solution à Nzambe eleki oya ye mosika et c'est tout ça lokola ye tango toza devant un défi to luka Nzambe ole ka tozala na bobangi ezali ennemi ya mondimi. Au lieu que to banga, to amorcer, to tia esprit en Nzambe en action. Na bolobaka na kota ya sika en parlant en langue, prière parfaite. Pour être to communiquer na Nzambe. Parce que tant ozo parler en langue, esprit en Nzambe, ezana katina yo, ezana communication en Nzambe, o yazape elimu. Verset 3 et que roi Josaphat a salinini a publié Gênes pendant tout Juda. A lingaye ke bato batia makambo mususu pembeni ba focaliser mayele na bango pona ko bondela Nzambe po te bazwa yano oyo basenge nango.
aorganisaki une prière intensive. Verset 4. Bato ya Juda basangani mpona koinvoke nzambe mokili. Bato bauti na ville ya Juda mpona koya koluka nzambe mokili. Baye koluka ye na bolukaka liloba lya nzambe. On cherche Dieu en cherchant sa parole. Verset 5. Josaphat abimi aye ko se présenter na katikati ya assemblée ya Juda pe à Jérusalem na ndako ya nzambe mokili. Voilà, devant le nouveau parvis. Ye akei ko Lucas akei ko présenter solution le problème na ye pas bato mosusu te. Ya ye pas nzambe pas présenter problème na ye. Aye pas nzambe pour être soumettre yango. Aye pas nzambe pour faire connaître ba besoin na ye. Akene ki côté mosusu te. Pour faire connaître besoin na ye, akene côté mosusu te. Il n'est pas nzambe. Alors, dans la parole de Dieu, verset 5, il y a 2 Chroniques 20. Tout le monde que le roi a se présenté. Alors, et là, qu'on est le roi Josaphat à Salakina, et teni à Liboso, il y a le sambo naï. Tu connais Sabino qui a été ni à Liboso, il y a le sambo. Et c'est un consacré à na kumisa kanzambe na bolobele kanzambe maye asali ya minen nenga kila likolo na se na biloko binso nenga sekusa Yesu Kristo na bawa avanisa loboko na mobali nenga sekusa yona elongo na Yesu Kristo avanisa yona Kristo na loboko na mobali nenga commission héritier to héritière na ye. Voilà bilaka ngo ezali ebele. Donc roi Josaphat abani lo sambo na ye na bokumisa kanzambe mokili. Na verset 6 2 Chroniques 20, verset 6 à 7. Alobi nae, tata Dieu, nzambe ya batata na biso. Azokolo bango sous forme à question. N'est-ce pas tu, Dieu dans le ciel, à reconnaître que nzambe azana likolo? Et que nzambe nazo dominer likolo ba royaume nyonso ya ba nation. Areko ayebisi pe yonde moto ozali na nguya. Na boko na yote. Et que moto moko tako résister yo. Voilà. Na kati na été na liboso lo sambo ya roi Josaphat a reconnaître pa lobi na nzambe mokeli. Que nzambe batata na ye, que nzambe aza o likolo. Roi Josaphat a lobi na nzambe que nzambe mokeli nda azo dominer likolo ba royaume nyonso to ya nation. Roi Josaphat a lobi na nzambe mokeli ke ezali nzambe mokeli nda aza na maboko maye bokasi bonson. Et que moto moko tako résister. Verset 7. Eza yone moto a reconnaître a Yesu nzambe. Mais yone moto bengana ka bato liboso na biso ba bikolo bizala kiawa. Pe opesi mboka ona na banani na peuple na yo. Pe opesa nga alobi, opesa ngo na nini? Pona seko na postérité ya Abraham o aza olinga yo. Eza ki elaka penza ba pesa ngo na Abraham. Pesa na bana pour toujours. Donc le roi Josaphat reconnaît et dit à l'Éternel Dieu que celui qui avait chassé les habitants de ce pays devant son peuple d'Israël et qu'il avait donné pour toujours à la postérité d'Abraham qui aimait l'Éternel Dieu. Azoko rappelé Nanzambe bilaka naï. Azo rappelé Nanzambe ba promesse naï. Ce que Dieu a fait et ce que Dieu peut faire. Donc, azo rappelé nzambe yango. Zali biloko biye sengeli ko yeba. Parce que soko yo yebite ekozala nyamu nyamu. Tokomona na kati ya ete na mibale ya losambo ya Josaphat. Ete na mibale za ko faire connaître ba besoin na yo et pas nzambe mokili. Philippiens 4, 6 et 0 bango et dit que ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu. Na manso. Yebisa mayo zange panzambe na balo sambo. Et là, qu'on est le roi Josaphat à Salaki na était nami bala lo sambo na e. Na yebisi bino tout à l'heure. Il faut une deuxième partie à prière na yo. Tant aussi si goku misanzambe, il faut yebisa besoin des alinines. Josaphat a ko fait connaître a ko yebisa nzambe. Besoin na été nami bala lo sambo na e. Tout tanga à partir verset 10 à 2 Chroniques 20. 2 Chroniques 20, verset 10 à 12. Alobi, sikoy, talabana ya Amon na Moab,
na bao ya mungomba ya Seir oyo olingisaki bana Israel te tokote pa na bango tango tuyimaki na tango abimaki na Égypte to se détourner contre bango tosaki bango mabe te tobomi bango te c'est on tala lelo oyo bazoya kofuta biso bazoya korécompense biso na bobenganaka biso na héritage na yo azorapele na Nzambe héritage ya Nzambe besoin na ye oyo opesaki biso roi Josaphat alobi na Nzambe ke babikolo misato wana Nzambe alingisaki bango alingisaki Israel te adétruire bango kasi bango ba nation misato wana bazoya kofuta korécompense bana Israel na bobenganaka bango bana Israel kobengana bana Israel na héritage ya Nzambe o Nzambe mokeli apesi bango. Alors totala sikoyo besoin na ye a formuler en sous forme d'une question. Donc comment on a parti à louange ya Nzambe roi Josaphat asala na ndenge moko kitoko na verset 12 alobi boy o Nzambe na biso n'exerceras-tu pas tes jugements sur eux? Yo ko exercer jugement na hôtel ko na bango po ete toza na bokasi te liboso ya bato ebele oyo bazoya contre biso kasi toyebeli oko tosala te kasi miso na biso eza likolo na yo. Besoin Josaphat ezalaki nini? Besoin Josaphat ezalaki vraiment précis et clair. Josaphat, le roi Josaphat alingaki ete Nzambe mokeli a exercer ba jugement na ye likolo ba ennemi misato oyo o ba ye po babundisa ye. Ba Congolais à RDC, spécialement ba croyants à RDC. Ba koki kondima po ete Nzambe mokeli akoka ko exercer ba jugement na ye likolo ba ennemi physique et spirituel, ba ennemi interne et externe à RDC pe à peuple congolais. Et la ka oyo et sengeli za la réclamer chaque jour na peuple congolais, na ba croyants à RDC. Ezali promesse ya Nzambe a changé te. Si me akosambela Nzambe mokeli azongisaki eyano na losambo ya roi Josaphat. Totala siko eyano ya Nzambe mokeli na losambo ya roi Josaphat. Na kati ya losambo, pardon, na kati ya réponse ya Nzambe eyano ya Nzambe na losambo ya Josaphat tokomona ba action spécifique oyo Nzambe alingi ba judéen sengaki bazwa po ete bamona délivrance ya Nzambe mokeli ekoka kosalama na bomo na bango. Donc ezali wana eloko esengeli kotiango na mayele parce que soki totiango na mayele te tokobosana mais esengeli toyeba parti ya liboso to olukukumisa Nzambe parti ya mibale to fait connaître besoin ya misato kozwa ba action. Alors, Babi, dans verset 14, tina 17, esprit ya Nzambe zui na kati ya assemblée, Jasaziel, azaki mwana Zakari, mwana ya Benadja, mwana ya Jeel, mwana ya Matania, azaki Lévite, moko ya mwana ya Asaf. Et Jakaziel, alobi bozala attentif. Bino jida mobimana ba habitant à Jérusalem. Et puis, na yope roi Josaphat. Nzambe mokili alobi boui. Bobanga eloko moko ti. Liboso ya bato ebele wana. Po ezali bino de boko bunda te, mais ezali Nzambe nde akobunda. Donc, omoni message ya Nzambe na roi Josaphat, na pe na bato ya Juda, ya habitant à Jérusalem, ezaki vraiment kitoko. Kobanga te. Nzambe mokili chaque fois, so azoloba na bana baye, alobaka toujours kobanga te, ne craignez point, ne vous effrayez point. Liboso bato ebele oyo bino de boko bunda te ezali ngande na ko Nzambe na obunda. Verset 16 lobi bokita contre bango moni Nzambe lobi te ke loka Josaphat loko sambeli ovana na ndako ngai na yoke na osama kamba non message ça descendez contre eux bokita contre bango. Nzambe apesi yango détail nzila nini ba koya alakisi bango bokuta bango à l'extrémité en vallée, donc en face à désert à Jéruel. Bino boko bunda te. Kasi bino nga sengi na bino bo se présenter. Bo se tenir kuna. Boko mona. Voilà, présentez-vous et tenez-vous là et vous verrez. Ezate ko tika na ndako nende ko mona promesse ya Nzambe salama. Non. Présentez-vous, tenez-vous là et vous verrez.
Ils doivent prendre des actions d'abord. Bakende, va se présenter, va se tenir kuna, ne va comment la délivrance au nzamba ko pesa bango. Et puis si bango pour la deuxième fois, Juda et Jérusalem, ne craignez point et ne vous effrayez point. Demain, sortez à leur rencontre. Bokende et Sengeli bana ya RDC, bobima à la rencontre de vos ennemis. Botika na banda côté, so botika na ndako, solution ko sala matin nzamba ko sala impliqué te. Et Sengeli bobima bokutana na ba ennemi na bino. Pendant que vous obima, sortez à leur rencontre et l'Éternel sera avec vous. Bima boke na kuta na banguna na bino, nzambe akoza na bino. Botikali na ndako na bino, banguna bakoyo sasa bino. Message nzambe c'est clair. Bakita. Nzambe pesi détail nyonso tout. Et Seigneur qui bakende, ba se présenter, ba se tenir kuna, ne ba comment la délivrance à l'Éternel. Ba bima bakena kuta na ba ennemi na bango. Nzambe a insisté, ne craignez point et ne vous effrayez point. Et ça, il l'a mis 2 fois. Ce qui est mis 2 fois dans le loba Nzambe, ils allaient établi. Et nous loba eko salamakaka. Donc Nzambe a lingi teke tous dans la bobangi. Parce que bobangi, ils allaient ennemis à croyants. Bobangi et ruina vie à bateau. Ko sangi sabak bitumbanyon, surtout salamana mokiri. La peur a ruiné la vie des gens. Plus que toutes les guerres du monde réunies. Ba Congolais, la RDC, ba ko s'inspirer na ba exemple ba judéen. Oh ba salaki. Pour être base dans la délivrer à maboka ba nation misatouana. Ce qui ba Congolais à RDC ba lingi que promesse à Nzambe et la kao ya Nzambe et ça compris pour na bango. Et sengeli ba sala maïma so comment miawa ni ya eloko liboso ko banga eloko moko te li kubli so ba ennemi na biso au physique spirituel. À cause de la mokili mobimba. Mais ce qui biso to pesi to kepa nzambe mokili ba cause de la confondu. Tous dans na bobangité. Parce que bobang ils allaient ennemis à croyants. Comme je venais de le dire, la peur a ruiné la vie des gens plus que toutes les guerres réunies du monde. Et Seigneur bo se présenter, bo se tenir. Ndebo comment la délivrance ya nzambe a kopesa bino. Bino le bozo action bo tika na banda côté. Bino bozo action. Action appropriée, chacun à son niveau. Pour être délivrance en Zambé Salama. Judéen, et Seigneur qui va se présenter, va se tenir, et si quand va se tenir, ndé, moni, moukano en Zambé Salami, pour n'abango et la can Zambé Salami. Peuple congolais à RDC, Kinois, Bobang et là comme côté. Ne craignez point et ne vous effrayez point. Vous devez sortir à la rencontre de vos ennemis. Et Seigneur, bibotika bandako nabino. Pendant que vous avez action, beaucoup de ennemis nabino, pendant mabere o nzambe mokili apesa bino na ngolu na ye, alors ye nzambe ayebi ka apesa bino et que zali droit na bino bo s'approprier na mabere na bino, ne ye nzambe mokili ko s'impliquer pour être apporter délivrance pour na bino. Mais ça que tika na ndako nde ko salama. Donc tout le monde nzambe a insisté, ne craignez point na message na ye et ne vous effrayez point. Nous ne devons pas craindre. Nous ne devons pas nous effrayer. Au lieu d'avoir peur, nous devons prendre des actions appropriées sur les promesses de Dieu concernant notre situation. Et Dieu va y être impliqué pour nous délivrer ou pour nous donner la victoire. C'est très important. Donc, toute la 3e partie a prié à roi, Josaphat. Seigneur, rappelez-vous que dans la 3e partie à prière, ils allaient action. Et Seigneur, ils ont action. Et Seigneur, ils ont action, ils ont joie. Parce que aussi, il faut poser en action, au Sara, au joie, pour être Bilaka Bianzambe, c'est la manabo moinayo. Dans 2 Chroniques, chapitre 20, verset 20, le bi. Dans mon collègue Landi. Donc, Judas, na bato à Jérusalem, bazui action, babani ko kende, babani ko tambola. Tongo penza, papa kende na désert à Tekoa. Omoni? Batikali na bandako na bango te po bazela ke nzambe akita asala ndenge bato alobaka nzambe akosala quand nzambe akosala tango yo zui action selon volonté ya nzambe po ko sa volonté ya nzambe ne nzambe s'impliquer pour être volonté de salama nzambe la bela bakende bana Juda basani bazui action il s'est mis en marche de grand matin pour le désert de Tekoa
Na départ na bango Josaphat a se présenté liboso na bango alobi na bango boyoka ngai Juda habitant à Jérusalem bo se confier na Nzambe Nzambe na bino bo se confier na ba prophète na donc parce que bo se confier na Nzambe boko zala fermi boko lendisama soki bo se confier na ba prophète na boko longa. Alors parole de Dieu lobi que bana Israël ba zui action bazokendi. Donc nazoloba la même chose na bana RDC na ba Kinois bo se confier na Nzambe mokeli à cause beaucoup de la fermi bo se confier na ba prophète na ba vrai prophète na ba faute ba faux ba toni mingi mais ba vrai prophète na beaucoup réussir. Verset 21 au moment roi Sani ni d'accord na peuple a nommé ba chantre si bango bilamba bazo tamba liboso armée bazo kumisa Nzambe bazo louer Nzambe pour être miséricordieux à seko na seko. Donc ils étaient en train de louer Dieu. Alors verset 21 lobi tango babandi ko kumisa Nzambe babandi ko yemba ko kumisa Nzambe Nzambe mokeli a tia embuscade contre bana ya Amon bana ya Moab na bao ya mungomba ya Seir o ba yaki po ete ba bundisa Juda et bango banson bazaki détruit. Tango nini Nzambe mokeli a placé embuscade contre ba nation misato wana le Nzambe na verset 22 il y a 2 Chroniques 20 lobi que tango babandi ko yemba banzembo bakumisa Nzambe Nzambe mokeli a tia embuscade contre bana ya Amon ya Moab pe bao ya ngomba ya Seir o bayaki po ete babundisa Juda bango banso basilaki wana lolenge nini bikolo misato oyo bazalaki détruit le Nzambe ezopesa biso détail sur comment ba nation wana bazalaki détruite. Na verset 23 na 25 à 25 tumoni ke bana ya Amon na bana Moab bangonde ba miwaki contre donc ba kei ko détruire bato ya ngomba ya Seir ba exterminer bango tango ba sirisi ko boma bato ya Seir 2 nations wana bana oya ya Amon na Moab bango moko babandi ko bomana entre bango mona bomani. Donc les 3 nations se sont détruites. 2 d'abord ba détruire moko alors batikali bango mibale les 2 nations s'entraidaient ya komi bom bango moko céder les uns les autres à se détruire bango moko. Alors verset 24 lobi tango Juda a commis na ngomba bamoni na désert batali de côté ya bamona bato ebele bibembe ilani na mabele moto moko te akimaki donc bato banson o bayaki na ba nation misato wana moko te a échappé banson basilaki wana bango yaki exterminé. Verset 25 Josaphat na peuple na ye bakei ko dépouiller bakuti bibembe na biloko ba richesse ndenge na ndenge biloko ya talo batiaki bake kokende kolokota yango bati mikolo misato mpona kopie bute wana po ete bute ezaki ebele omoni bana Juda bajudéen bake kopie ennemi bapiaka mboka na ye opiaka peuple na yo te soki omoni armée azopie peuple na ye mais eza lisumu eza contre mokano ya Nzambe. On ne pille que l'ennemi. On ne pille pas son propre peuple, on ne pille pas son propre pays. Ce que moni batazo comme ko pille mboka na bango, c'est très dangereux. C'est contraire à la volonté de Dieu. Tout le monde bana Israël ba kende ko piller ba 3 nations ba ko bundisa bango. Donc après la délivrance na bango, ntango Nzambe a délivré bana ya Juda ba kumisi Nzambe o a délivré ki bango. Bazongi na Jérusalem na esengo parce que son Nzambe a pourvoir na besoin yo kumisiye au fait connaître besoin na yo et pas na yo juba action du coup prière Nzambe a accomplir rango et c'est ngo kumisiye on remercier ça principe ya kitoko. Verset 26 à 27 il y a 2 Chroniques 20 babina mokola mine bana Juda ba sangani na ngomba ya Bereka ba bénir Nzambe ba kumisi Nzambe na tina wana babengi esika yango Beraka
kombo etikale kino lelo. Bato bamibali ya Juda, à Jérusalem, Josaphat azaki na mutu na bango, donc yena azaki en tête. Bazongi na Jérusalem po ete Nzambe mokeli atonisaki bango na esengo na bo delivraka bango na maboko ya banguna na bango. Résultat ya délivrance ya ba judéen na Nzambe mokeli ezalaki nini? Tango Nzambe a délivrer bango bato ayoki sango te. Abi tala bikolo misato wana ekende mpe ebundisa Juda. Mais ata moto moko te a échappé bango tout basili. Bikolo mosusu bayoki. Résultat ozalaki nini? Résultat ozala verset 29. 2 Chroniques 20 verset 29. La terreur de l'Éternel s'empara de tout le royaume des autres pays lorsqu'ils apprirent que l'Éternel avait combattu contre les ennemis d'Israël. Ce qui bana RDCP bandimi, Nzambe mokili. Pour Nzambe changeaka te, batone ba changeaka. Dieu le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ce qui bana Israël, bana RDCP bandimi. Bazu ba action appropriée. Nenge bana Juda bazwaki. Ce qui Nzambe a délivré biso. Bato peu ba yoki. Ba voisin banani. Bo bangi pe ko bango wana. La terreur de l'Éternel va s'emparer de ces nations-là. De ces nations-là, oui. Donc, Nzambe a changé. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tant que vous allez confronter dans la situation difficile dans la vie, le roi Josaphat, tu peux s'inspirer dans l'action à Sanini, à disposer cœur pour Nzambe. On cherche l'Éternel en cherchant sa parole, en cherchant les promesses qui sont dans sa parole. Et la promesse est Nizali concernant la situation où on a confronté sur quoi. Quand on a promesse en Zambie, on croit littéralement, on a pleinement convaincu de la promesse. On fait que dans l'Erwana de Sukoyo, ou louer Zambie, on fait qu'on a besoin d'aller pas en Zambie, puis on joue action. Et c'est un peu de la bobangité. Pour être bobangi, ils allaient ennemis à croyants. La peur a ruiné la vie des gens, plus que toutes les guerres réunies du monde. Kobanga et bebisa bomo ya bato. Koleka. Bitumba biso ya mokile sangani. Donc, kobanga te zwa action likola bilaka ya Nzambe. Nzambe akozala nayo, okozala na elonga. Devant ma défi à vie, et c'est notre kumisa Nzambe. Tout se fait connaître ma besoin na biso epa na ye. Tout zoba action. Et Nzambe mokile ako s'impliquer pour être mukano moyen et salamana bomo na biso. Devant le défi de la vie, louons Dieu, disons à Dieu ses grands faits, ses hauts faits, tout ce qu'il a accompli. Faisons-lui connaître nos besoins par des prières et des supplications et prenons des actions appropriées afin de permettre à Dieu, le Créateur, de s'impliquer pour nous donner la victoire sur nos ennemis. Nzambe oyo akela likolo na se na biloko biso apambola bino banso na kombo ya mwana wa ye mobikisi na biso Yesu Kristo.